You have absolutely nothing to worry about, okay? Komitungisa na eloko moko te. Those two will be back. Kala mingi te bafana bakokangama na bango mpe totikala à l'aise. Are you sure, my love? Oza sûr, mon amour? Very sure. Naza sûr. The reason I'm asking is because these people are gaining popularity Eloko parce que baza partout, bakosalanga su mabe. Nearby communities. Baya kosala osu mabe nde basanga mabe konga te. Don't worry about that. Komitungisa te mpo na yango. I'm here to protect Naza awa mpo na yo, ok. I'm sorry for the Bolimbisa déranger feti na bino. Nasepeli komona yo, bosala posa na yo. You are so, so stupid. Are you out of Oza zoba mpenza yo, eh? Ozala calme, ezala calme mpe na kimia. Yes, come on. Because if you do, Kopusana lisusu te, so opusani na kobeta. Aa aa, bar poto, bar poto, ah, kima e garde ayebeli atiki presse yango na opesa conseil. Say or do will be used against you by Prince Chinedu in his court. Nyonso olingi osala toloba ekoyindela yo. Please don't do anything. Pardon, botika kende, botika kende, botika kende. Omoni, bouge. I said move. See, guy. Nabi bouge ta, kata ye mutu, kata ye mutu. Soki abouge, kata ye mutu. Soki prince asali nungunungu, kata ye mutu, ah. Bouge, bouge, bouge. Wana faiblesse ya prince. Prince akosala intervention, mais lokola aza na mwasi, mwa abunda eza te. Now. Bolibere ye sikoyo. Ọkwa ịma na ị bụ nwanne m nke ime ụlọ. Nga kutu nabengisi yo na ye na yo awa, yo kobenga nanga te. Forgive me. Okopesa bacommandement te. Pardon, tosola na kimia. Come on, ma handle you. Na ye te apo naboma yo. Please. Forgive me. Zala calme, pardon, calme. Come over here. Come, come. Libere, libere, arejoindre copain na ye. Concerning the throne, Concernant trône, I should have come to you direct. Mpona epai na yo directement. Going to the elders. Tikokende pa bampaka. Okay? Tikosola na bampaka. Bad. Po osala eloko My te. bad. My bad. Please forgive me, okay? Limbisa ngai, ok, mpo nasotaki oyo nakendaki mpa bampaka, ngai mpe nasalaki mabe, mais tika nasola no face face. I Wala know posa you mbongo. need money. Nayebi kaka na posa mbongo. Give you money. Oyebi ke yo oyebi ke nakopesa I can mbongo. make you rich. Okokoma riche. You know that. Oyebi bien. So please, Pardon. Ejike Mowa, Ejike mowa piko, pardon. Yebisanga kombi olingi. Haha, Debalal, le grand pétrolier. I am waiting. Numéro 1, nazozela yo mpenza ozomimona, eh. Peaceful change impossible will always. Ozolinga osala différence na place balingi na bango yo te, to changement pai bato balingi na bango yo te, ekosimba te. Na ndimi mpe te, nayebi. I didn't hear that from you, Ejike. Ok, nasala neti nayoki te, Ejike, nasala neti nayoki eloko te. My sweet friend. Wow. Namoni oza na mwasi no ya kitoko, wow. How are you doing? Ndeni vrai chéri, nayina yo, oza violeur, okokende kokufa na enfer. Chut, tika ye, tika ye, tika ye, tika ye. It's okay. It's okay. Ça va, ça va. Okay? Yaya, tika na betabeta ye ko. Chut, zala calme, zala calme. And you, Eyo. whatever happened between you two is now in the past. Oyo esalama yo na ye eza passé. I'm a very busy man. Naza moto moko très occupé. Alors soko nazobima na esika oyo, nazotika yo. Ejike, napropose yo mbongo, olingi te. Ejike Mowa, kopesanga futi te. Naye napesa yo mbongo, okoma riche. Naye nakomi sori, tika oza makambo ozosala wana. Nakozwa position na yo, mwasi na yo, na par force. Eloko moko te kosalama, okosala eloko te, okolela mpe kolela makila. Ejike, okosala eloko te. Tala, so na décidé na Ejike, okosala eloko te. Nakozwa yo mwasi na makasi. Alors meka kasi, meka kozwa mwasi na makasi sikoyo. L'idée, c'est quelque chose. L'idée, c'est quelque chose. Tika kende boye. Calme, calme, calme. Tika kende. Ah non! Ah, là, on vibre. Ejike. Nakozwa mwasi na yo na trône par force. Bozala calme, bozala calme, botika bango nano, botika bango. Ah, leader. Ah, leader. Yo nde, yo nde, nga nde nyama na etumba. Eza pasi kaka, bandeko. Oh no, Igwe. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Zonga na kiti na yo, pema. Obike eta na eza bien te. Non, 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 tout te. Ah! Orage! Ah, ah! Eyindaka mabe. Bomona bakosala biawa. Bomoni bango bosala biawa. Orage ememi bango, bandeko. Ouragan ememi bandeko, ememi Igwe, ememi Onou. Bino bazotourner na espace make bakezwa munduki, bandeko. Mopepa kaina ememi bango, bandeko. Ebwaki na prince kuna, ebwaki na garde, bandeko. Déjà retard et enlèvement esalami. Hey, balimwe. Aa aa, ezokontinue kaka. Hey, o Igwe azopumbwe, o Igwe, Igwe, Igwe azopumbwe na Onou, bandeko. Eyindaka mabe. Chideke beme mwana ma ya kosala nini? Bake na bango wapi, bandeko? Eza pasi mpe mawa. Igwe kuta azobela na ye, ekosuka ndenge nini? Aa, bakuti kaka ekoti ya Igwe na mabele. Ye moko Igwe ake wapi na Onou? Ake wapi? Ozotunaka so question, papa. Akufi, akufi te. Ah, eh? Nini yango namona? Ah, orage! Onou! Hey, hey! Ah ah, ebambi wana mabele. Hey! Onou! Ah ah! Ah ah! Igwe! Hey! Tozalaki na palais, soudainement orage ememi biso, ebambi biso, ouragan ememi biso, ebambi biso. Onou. Listen to the voice of reasoning. Yoka mongongo ya banzambe. Banzambe bazo avertir bino, banzambe bazo avertir yo. You from that miserable Tala kai na ndenge ebimisi bino na palais, ebambi bino awa na ndako na nga. Eza mpona koyebisa bino. The meaning. It means that the throne has been transferred. Elakisi ke trône etikali vide. Yango ebwaki yo fiakwa, ekosimba te, lokuta. Never will it happen. Jamais kosalama. Open this gate and let me get out. Fungola baporte na bima. Oh no. Bimisanga, Onou. Talk to him. Never. Sola na ye, Onou. Jamais, jamais kozwa trône. Never. Jamais na kosolola na yo likambo oyo. Fly follows the corpse to the grave. Nzinzi ya teti azolanda moto akokufa, bakokunda ye na moto akokufa. Ọkwa isi ike. Igwe yoka avo oyoka na tombo to na avo kufa to suka na liwa. Buzoba, balatisi yo mbongo, babomi yo miso yango balukili mboka na yo. Meme eza mawa mpe pasi oyo eza basili mpona kolakisa bango ke bango so bachange dimension, mais onou na Igwe na Prince bazolanda yango na forme moko ordinaire. So ekosuka ndenge nini? Mpo moto ozobundisa aza moto ya milimo, aza motu te lokola ndenge ozomonela makambo, aza moto ya molimo. Se basimbi kote mosusu, mais président mboka azozonga na makolo na palais na ye. Est ce que esalamaka? Est ce que eza possible? Prince aya na retard. Papa, nini eleki? Nini esalami? Toloki yo partout. The wind carried us. Etike mopepe ememi biso, ememi, baloli biso, ebaloli biso, etambwisi biso na village. Nasanti pasi na nzoto. The wind carried us. Mopepe ememi biso, ebwaki biso na ndako ya Gently. Chief Robert. Tozoki mpe te eloko te. This man Fu wana that the sick ayebisi nga is that ezingi olakisa after banzambe this tool, batransfere trône na maboko na ye. I should surrender it. Donc napesa trône siko na maboko na ye, n'est-ce pas, Onowu? No. Over my dead body. Nabi non. Ejike, Loba nakufi. you surrender this tool Ejika, to him, soki napesi trône oyo epai na ye, so die. Soki yo opesi nga, nakufi. Yo mpo opesi trône epai na ye, okokufa. Jamais, papa, ekosalama jamais, ekosalama. Mutu moko ta kopesa trône, loba tokufela na trône oyo. My king, from what I heard, Igwe, ayo nayoki eza lisala makambo ya kokufa. No. Non. No. Non. Okeze will not die. Okeze akokufa te. One will die. Soki moto azali akokufa, Me. ezala ngai. I made a promise. Ngai nasala promesse. He only came and fought for the land. Ye ayaka, abundaka mpo na mboka oyo. Gods of our Nzambe ancestors. ya baancestre na nga. Okeze will not die. Okeze akokufa te. Bozongisa Okeze, Nzambe ya baancestre na biso. Take me instead. Zwa nga na place ya Okeze, akokufa te. Abịazie ka ọ nara agadi bụ bụrụkwazie ka agadi. Mwana mabele oyo abunda na mabele oyo, alonga bitumba, adelivra biso ti tokóma na position oyo. Aza le grand guerrier. Toyebi Okeze nani. Okeze eza oyo tomonaki na ebandeli ya film. Tokoki kokoba na film na biso. Bitumba, babulldozer bakutani mbala oyo face à face. Nini yango bosala? Bana quartier moko basali deux écuries mobimba, siko bakutani face à face. Babi Okeze akufa. Ihe maka ife na-emezi. Nini eleka? Why the blocking? Mponi bobloke nzela? Udo adịkwa. Toza na problème a. Okay. Ok. Gbagba ọsọ Ismail abi. Unu abịa Seka nanu mwa moke. Osiliki boye, olwa moto akweyeli nzete bo ndenge nini? to the house. Face no, olwa moto ala problème. You You know wetin go happen, eh? Make una revise, eh? Obi nini ekosalama? Bokota na mituka na bino, bofongola nzela toleka. Pardon. Ibu idiot. Yo oza idu ya zoba, idu zoba. The rain does not recognize anyone as a friend. It drenches. Mopepe arekoneta mutu moko te comme camarade na ye, ye apumbwisaka nyonso. And sheep skin. Eza lokola ngai. Oza lu molati poso ya meme mpo kosa bato na village awa. Sweat of another man. I will castrate you. Me ngai te, biso te. Castrate you on my own. Ngai Ademel. nakofina yo, nakodiatikisa yo. Keba na problème te na yo. Longwa na nzela na nga, oyebi te nini nakosala yo. Una ga adịghị eme n'olu gị ebe again. I hear your voice again. Pardon, naka na problème na groupe na yo te. Okopanda Ndị obodo. bayaya. Ife a na-emebi ife ego ewetago. Bokota na mituka na bino, moto nyonso akende na kimia. Toboyi moto abela, moto abeba, moto akufa awa. Anyị gbanye n'ogbe ka mma ọnụ. Toboyi moto abima kila. Tozonga na mituka na biso, bozokota na mituka na bino. Oza stupide, idu oza liboma. Yo nani? Shoot your own brother. You, Yo nani okebeta frere na yo moko masasi your brother's blood. mpe kokosa biso ke o ke akufa? Aa, yo okufa, nakufa te, nde ozomonaka na vivant. Now, Sikoyo wapi mbongo na ngai? where is my money? Wapi mbongo na ngai? Namoni okomi liboma. Are you talking about my money or are you talking about your own money? Oyeba makambo mbongo na ngai, obeba mbongo na yo na bambongo na ngai. Wapi mbongo na ngai? Okay, unu chọzị ga-ekpezi ikpe abi? Tala na problème te na bino. Chọrọ ga-ekpezi ikpe. Pas importe makambo akoti bino, na na posa problème te. Bokota mituka na bino, tokende à l'aise. Moto aleka, akende na ndako na ye na kimia. Naboyi matikile etanga awa. Eke ọlụ, onye alụ ogwo. Osangani na ye, okanisi osani. Nwanne n'obodo oyibo. Moto abetaki masasi, okoki mpe korépondre nga te. Oye sikoyo ali osani, sikoyo nde osani. What are you talking about, guy? Mboni ozoba, mboni oyo osala kuna. Tala, Ọ na- koséduire bacamarade na yo te, kokosa baninga na yo te. Aa na mbongo te. Ngai le grand pétrolier de Balard, le grand Jika, ngai naa na mbongo. Ewetago. Eh, kala mingi te nga naokoma na makila ya igwe. Give you 5,000 euros. Sava, napesa yo 5000 $. Nwanne ka Cash. ị na-asọ. Nwanne m ga-enye gị $2,000. Ebi na moko moko nde aza, napesa bino 2000, 2000, $2000 na mutu moko moko. Sikoyo oza stupide, oza stupide, oza zoba. Ife men that's iru obodo oyibo na-ama ụkwụ. Zala naloba ngo bien. Elie gị. Leader awa na nwanne onye ụwa chekwa. Azopesa biso 2000 $. Nwa n'ibi kwa 2000. Bino Ọ ga-abụkwa m uru. bopesa biso eloko te, kaka toyaka kobundela mboka na change camp. Ah, ah. For this community. You know big pass the little Do orebundela communauté, ozolanda la bazosaka na bandeko na baleki na ye, bafamile yo likolo ya mbongo. Tala bien aimé, moto asili koloba te, ekomi ya bankomi bandeko, ekomi ya bankomi bandeko, ekomi ya komekana. Orage, mwana bendana meme kake batutu mopepa kaini ezongi na mboka na ye moko. Idu akomi kobanga. money now. Boya tibokima nini? Money ka I want. You cannot be stronger than the gods. Okoki kozala makasi te koleka banzambe. Aa, okeci azongi. Than the gods. Kaka eza ya banzambe. That is far greater. Kake wana Don't tell me. eza ya ngai mpe naza ya banzambe. Ngai na ya mpo na justice, e justice faut ekokisama. Justice, right? Wana mposa justice va. What justice, right? Wana mposa justice. Aa, ndeko abeli kake. Azobunda na kake bandeko, azobunda na kake bandeko. Mbumbata mbuta. Likofi ya kake bandeko. Okeci acédé, okeci acédé. Azobunda na orage na kake bandeko, azobunda na ouragan de idu bandeko. Ye aza na moto. Nayebisaki olonga na nzela na ngai. Never block my way again. Lelo natiki yo na bomoi, obloquer nzela na ngai, me natiki ozala vivant. Mbala nsima okokufa, oyoki ngai? Edu deux fois te. Bebe mpo na lelo bandeko, na kati ya filme na biso tosuki ke Edu abeti Okechi, nzoka akufa te, aza vivant. Bandeko, nini ekosalama? Nini ekosalama? Totikali na equation. Nini ekosalama? Totikali na equation. Eske esuki awa to mpe esuki awa te? Nzambe kaka asunga. Père, désolé. Mopepe ya mabe ekomi suko ba bango te. Sorry, Father. Eloko ezoboma bango eza posa ya mbongo mpe ya royauté. Mon peuple a courage. Kala libanda te, kota na ndako mpe makasi. Ok, o. Babeti bango lisolo ndenge bato bazoboma na kati ya mboka. That person will be brought to book. Father, go inside. Nasepeli mpo na journal lelo. Nayebaki te ke yo koya koluka biso. Kopona kozala na kimia. I never expected it from you. Merci. Nga mpe naza na esengo There is room for peace. Ke Ogidi Thank you very much. Akomi mature mpe raisonnable. That Ogidian has become reasonable and mature in this matter. Ndenge azwi decision malamu kopesa trône epai na nga. Decision to hand Kaka awa te, to me ti kino liwa na ye mpe au-delà, n'est-ce pas? Oui. Igwe, mpo na maturité na yo, napesa 7 millions. Igwe, for your maturity, I will give you 7 million. Bernard Ich, chef Bernard azaka chef na ngai. Merci. Bernard, Ichie Bernard, Chinedu. Still my Ichie. Merci mpona koinsulte nga. Bernard, thank you. Chef Bernard. Chinedu, thank you for insulting. Olingi ozwa nzete oyo. Ichie Bernard, you want to collect this. Ok, so olingi ozwa kibokonzi, faut kende au-delà ya bawei, même na lola. Ogidian, nakozwa sceptre yango sikoyo na miniti oyo. Namoni réunion yango esili awa, bobima sikoyo na miniti oyo. Ebongo so tobimi te? Obvious that this meeting is a fruitless one. You people should leave my father's compound. Wani wana nini osali wana? Nakotumba pale oyo, okosala eloko moko te. Ngai na ye tokobunda soki bongo. Ah. Ejike, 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 okanisi kosala nini na mopanga wana? Okosala nini na mopanga wana? Osala eloko te. Ameka, ameka komona te. Na kokata ye, aya mpenza, aya kobeta sentinelle. Omoni, na kokata ye. Yo ezala calme. Oh no, ezala calme, Igwe. Ngai nde Igwe awa. Yo oza tetie, papa na comprendre, mais yo oza kocomprendre na biso. Obima te, ekoyinda na miniti, makili ekotanga. Tokende, tokende. Ejike, etikali yo. Ejike, okomona. Toke, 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 toke. Ejike, yo na nga. Ejike, ça va. Yo bokende kaka. Aa rombiao bebe, balakisi biso mapata ndenge ezoleka banini, eza symbole ya ba sorobondos to ya baropipo ntango bandoki baoperaka. Reine azongi na ndako, atala Igwe aza na chambre te, gauche, droite aza te, couronne na etikali na kati ya chambre. Ye moto alimwe, ake wapi bandeko? Abimi na molimo to ndenge nini? Igwe! Nini eleka? Nini yango, eh? Igwe! Igwe alimwe. Nakopa te aza wapi? To, eh, wapi Igwe? Nayebi te Igwe alimwe na kati ya palais. Nake na prince, na chambre ya prince, prince mpe alimwe. Nake pa ya roi mpo nayebisa ke prince alimwe, ye mpe alimwe lisusu. Toluki partout tomoni ye te. Yo oza garde ya roi, wapi ye? Toluki partout chef, tomoni te. Koloba na nga bongo te. Yo fo mona mpo yeba likambo. Ayaka ye ye ye. Makambo esalami awa na royaume quelques jours passés eza signe ya banzambe. Surtout mpona bato bazotelemela nzela ya chef. Nayoki ka silence ya banzambe, nayebi te balobi nini, so baza vivant to baza na bomoi. Banzambe bagarde silence boyoloba. Mais oyoka nazoyoka bato baoloba ke Iche et Bernard ye nde esengeli azala couronné avant 7 jours. Ehe, olobi yango. Oh non, même si oza contre mutu moko te azotelemela position na yo, oza kaka onou mpo kotikala kaka onou. Oza na position nga nakolongola te mpo na mayele na yo. Ala ozosengo lisusu komitungisa te. Pretresse ye wana azoloba règne aza nanu femme moko aza mokolo te, aza koko te, aza na kitoko, akozala na mposa mobali soki mobali ne akufi mpo azala mwasi nanga mpe abotelanga bana ezala bien. Aa fiako Nzambe alimbiso, eh. Oh oui, eza normal, eza réaction mo normal mpo na mwasi, eza normal. Mwasi moko te na se ya mabele asepelisaka ngai ndenge yo ozosepelisa ngai. Alors ozala mwasi malamu mpo na ngai, babotelanga bana, eza nango normal. Ngai mpe naa na mwasi te, eza normal, situation biso eza normal ndenge nazozwa. Fanda ngo fanda, tika ya fanda, tika ya fanda. Oyo pardon, kosala yango te te, botika bango, botika, eza par force te, botika ba okofanda na kiti oyo te, eza tabu, bacouronne oyo te, na trône oyo te, ekoki kosalama jamais pendant que na vivre. Botika ye, botika, eza par force te. Nalakisi bango loboko ya amitié, baboyi kodécevoir nga lisusu te. Mokili eza monene to ezali ekoka to mokili eza mpona basage. Maloba basage elobami, balobi mokili eza mpona basage. Ekolasa moto aza ekenge, aza prudent, ayebi eloko nini akosala na ntango azokutana na baproblème na vie na ye, ayebi ke na moment mpo nasala mpo nasa sortir, mpo ete bao baza basage te, baza bao baza ekenge te. Banani wana tozolobela? Baza baoyo baza na Nzambe, mais na ntango baproblème bakeluka bakisi ya banganga, na ntango baproblème atiki libala kimi ya cause ya koswana, na ntango baproblème, na ntango maladi adécevoir moninga to aomona ndenge akovivre te, adécider akende kozala moyibi, escroc, kofrapper bato. Donc motu oyo aza vivre vie ya mabe, ye wana aza sage te mpe aza ekenge te. Eloko ezokamwisanga, 4 fois mobimba tomeki kobarrer ye, naza surpris azaka vivant. Ikozi kobanga ye te, abangiso te. Oui, otangi makanisi nanga mpenza. Fo toluka ye sikoyo ata na kisi. Biso mpe toza na juju na biso, biso tobangani ekomi moma tokutane face à face sikoyo, munduki te. Namoni ekomi ntango nango. Ngai naza mwana mabele. Nakoprendre soin na ye. Ehe, bozomitungisa mpo na nini? So aza na juju, tokozwa ye, tokobare ye. Mais nani yango bazolobela aza na juju? Bamekeli ya 4 fois mbo bakokoka ye te. Wetin we dey keep body for? The matter don settle. Ah ah, olome moto abouge te, maboko likolo. Eyo fukama, e fukama, seli tozobare yo kaka sur place. Mwa mobala akutami na faiblesse, ala bandeko baleki mama moya kima eza te. Ah, bouge, toke toke toke, bakangi ye, mama baleki, camarade ya baleki na ye moko copine de moyen sikoyo akima eza te, faiblesse ekosuka ndenge nini? Fiancé ya prince ye na liboso. Bouge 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 bouge, mbangu. Wapi bapatrolero? Bandeko, patrolero aza te. Oye, fanda fanda fanda, fukama fuka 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 fukama na bele bino to fanda wako fukama ta fanda. Fanda fanda. Yo, lala na bele. Eh, bino bale, botelema. Boba boke bozo boke na palais, boke yebisa Igwe tobomi bato awa. Botelema, bokende, boza na bino libre. Na libere yo na mama, bokende, boza na bino libre. Na libere bino. Mbangu, bokima mbangu, bokima mbangu. Boye boye nzela wana. Ah! Liwa mwana moninga, mawa te. Bandeko babomi bango, babomi mama na ndeko moko ya mwasi. Bino batikali, botelema te, yo otelema te, yo bouge bouge, toke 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 toke, ayaka yeyeye, eyindaka mabe, somo mpe mawa, somo lei. Bamibali badeside basopa nango makila likolo ya gloire, likolo ya trône, likolo ya succès. Basepeli baboma bato. Oza homme prudent te. Yesu Masiya aloba oza homme, oza ekenge te mpe ozovivre na lisumu, oza mpe sage te. Po sage selon la Bible, celui qui fait la volonté de Dieu, aozwa mbongo na ndenge malamu, aovivre na ndenge malamu, ye nde sage. Ah, eyo nani wana tozomona? Okezie bien lingwanda na système ya Shaka Zulu, maître Boloyong abimi. Bandeko, eyindaka mabe, face à face na maître Okezie bien rasta ya wuti na bonganga. Bandeko, ekosuka ndenge nini? Yo olingi nini? Tala, longwa ya nzela na biso, longwa ya nzela na biso. Soki oyebi nini eza bien mpo na yo, longwa ya nzela, sinon te koyinda yo na ngai e. Libere bango, tika bango bakende, libere bango. Kaka eboma yo, nabi kaka eboma yo. Oza liboma, oza liboma, nabi oza liboma. Tala, botika basapo na ye, botika basapo na ye, tobare ye. Ah, poto bebe bar poto. Bandeko, azokota basasi te. Hey, masa, toyebela, toyebela, si eza mabe. Bandeko barécupéré bachakos, bakobaki ye eza mabe. Ah, nakokima te. Soki aza maître, nga mpe naa maître. Po tomekala, tia minduku à part, yaka kosali ntango mvanlation ya ngai yo, ngai yo. Ah, mouvement du corps. Ah, mwana mobali basuti ye na mabele. Bandeko, bamemi ye bamo na mouvement du corps, bamemi ye na likolo. Bandeko, na système ya catch, John Cena na Undertaker, eyindaka mabe. Boya e système kaka Brisilei na basigne. Boya, bana baoyeba te nani yango oyo. Nzoka nde Okezie arécupéré trône na ye to position na ye. Bomonaki ntango amfundi akotaki, amemi na shrine, bakoti ye bamakubungu. Sikoyo andimi abunda bitumba ya mboka mpe alibere lisonifu ya mboka. Ye aza guerrier to libérateur ya mboka, akenda na ye, mais kibukoko ya mboka ezongisi ye lisusu na mboka mpo ya kobundela mboka. Bakoko ndenge nini? Me baza kokala lisusu mwana mobali alati rouge, babi ye mpe faut akufa. Bameke déjà 4 fois mobimba mpe ensemble na masano bauti libéré, mais bazokoka ye te. Mama loboko toza deja awa mana mama nganda kabri toza deja yelaka te bela de kuka de nini bwaka yango na mesa awa toye aa olobe awa kolia eza te kokufa nde eza awa moto abouge te fukama fukama mama maleo asali nini yo mpe na mabele na mabele. Onowa onowa mpona boye olongwa na nzela na ngai. Eh, eza bafere na yo. Tala na bouge nasala bo ozolandela nga ozoteka ngai ezoconcerne yo vi na nga. Nayebisaki yo na fo leo nalakisa yo face ya États-Unis, face ya Amérique. Yo kende na yo. Ah! Wayenga trois jo moko bamasta ya onowa bamoni bazomenase leader na bango bayebeli me baza ekenge baotala na mosika. Bato bazalaka ekenge to bosage babangaka te bayebi nini bakosala na ntaka baproblème ndenge bamemi onowa baboma ye na fille oyo na mwana mobali disciple ya onowa. Papa na ngai akokoma roi na communauté oyo epi nani akotelemela ye mutu te. We become the king of this community. Fozala être humain mpo oyoka oyoka nakokopana oza taba olingi koyoka te. Eh? Yo orejoindre moto awuti Hollande me nasepeli na yo te. Eh, fallait orejoindre nga ata nautaki ba Hollande ye te. Ah, ah. Lelo ozokufa bana oyo bandeko ya basi ya mobali bakokufa likolo na yo. Tala ba immeuble na ngai nano esisi kotongama te likolo ya badesordre na yo baopposition na yo lelo ozokufa. Telema telema oza moto na ngai soki odeside eh, tokochange toa bafrère te soki ondimi orejoindre biso tokontinue bafaire tokose baconstruction bamosala na biso na kati ya mboka natiki yo me yo olingi ongo telemela nga wa frère na nga soki na miniti olobi kaka oui orejoindre biso totiki bino. Ife m ga-eme n'obodo bụ advert ka m bịa eme. Nna m ebuli igwe anya wa. Oza na nga Ịghọtago? Te oza contre nga zwa 5 engo ba mama na yo zwa 5 zwa 5 nde ba mama kala baza ba ma 5 ok bobare kasi. Take five. Take five there. Papa na nga okoma roi ya communauté oyo yo okoma nani mpe mutu moko ta kotelemela ye. My father, nabi mutu moko te king of this community. akotelemela ye. Bien bana mibali wana bakimaki badisciple ya onowa bazwi position likolo ya immeuble basala contre-attaque. Yo okotelemela te yo okotemoigne yango te mpo okomona yango te ntango roi akoma papa na nga akoma roi ozoba roi That you will not na buzoba na yo na deception na yo wana nana na mposa komona yango tokomona yango te. Your weaknesses, yo na papa na bokende kokufa. Your craftiness, wana courage ya onowa me lelo ozokufa na kobomolo ya taba nde okomprendre ke ah, contre-attaque ah, bebe bana mibali mosusu bakufi sur place eza mawa mpe pasi innocent mowei na disciple na bango moko mpe akufi. Jeune fille atambolaka na système ya combat to système ya guerre mondiale kotelema te mpo kozwa lisasi kobouge te noa oh nzoka eza bino beleme bakwa ndenge siko bakoti makambo yango bandeko. Ah, bohumeli mpo na nini te ntango toza koya na coin tomoni ndenge bazo agresse yo topesi demi tour totali nzela baza kokende tokendeki bene minduki. Ok pesa munduki na nga somoni tokosala yo kende tuna boye yo kota na nzela katikati nga na kokende nzela. Ya makelele. Jeu eza mabe. Ya okende nzela mai ya makelele, mosu akende tout droit, tout droit boye, mosu akota, akata bango na katikati. Bebe bitumba na kati ya village, botumbeli banuni bafandaki na bango, boketumbola bango. Ah, sikoyo contre-attaque na kati ya mboka. Bebe yosala na munduki, boma ngai, ngai naboma yo, tobomana to na kati ya Texas. Ah, barécupérer ye, barécupérer ye bandeko, barécupérer pa ya maître Okese. Ye azobunda na munduki te, ye abunda na maboko. Onowa comprendre te nani yango arécupérer na molili. Onowa ayebeli, Onowa ayebeli, amoni ke jeu eza mabe. Mutu azobeta masasi, barécupérer na loboko kaka ya pamba, baza na munduki na maboko. Seke so arécupérer nga, ekoyinda, ekosuka sikoyo ndenge nini? Moto abombami, aleki na makasi. Aa, contre-attaque lisusu. Onowa abombami, nani akokufa liboso? Aa, barécupérer lisusu, nani abomi ye? Aa, ye arécupérer moyibi mosusu. Nani arécupérer kwa ndenge wana? Ezoyebana te bandeko. Okeze mpe azoopérer na kati ya scène, mais na système oyo na suspense, bras de fer, mais ah, face à face na Onwa. Pardon, koboma nga te, naza frère na yo, naobunda kote na yo. Ah, main de fer, ah, main de fer na frère na yo, koboma nga te, tozobunda kote moko, tobundela mboka. Mais nzoka nde Okezi akomi na système ya main de fer to bras de fer, likofi moko kaka esili, olimwe na mokili. Ekosuka ndenge nini ntango bakuta na Edo to Idu ele klaxon na kati ya la porte ya palais ya Igwe? Fongola porte, tozoka te, eza biso, tofongola te. Pimpi, fongola porte. Ah, jeu eza mabe, baye koattaquer lisu palais. Onou, onou. Itie Robert, no chef Robert aye koattaquer palais, bapeti na ye mabe na bana na ye, bango na bazo attaquer village. Mais lelo eza lelo, ekosuka ndenge nini? Keba. Watch out, keba, zala ekenge. Itie Robert aye kozwa royauté, oye kosani na palais. What are you doing in this palace? Nazomona calamité, naomona bato ebele ya kokufa. So tostopa te sikoyo avant ekoma retard, po tosala quelque chose. Ana raison, prêtresse alobi yango nyonso, mais ozoboya koyoka mongongo ya archange. The priestess has said it all. Wapi roi mwana na ye? Babungi na palais, toyebi pai baza. Alors mutu moko fa prendre soin ya mboka, fa fanda na trône, epe mutu wana eza Chie Robert. Ngai nakoma Igwe, boyoki? Someone must ascend the throne. Koto komba ezosalama na kati ya village, bato bazoteka te, bato bazobima mpe te, bato bazotambola te. Hey! Ah, maître Okezie, ah, bras de fer, deux coups seulement, ah, esili. Mwana mobali akwenda mabele mbala moko, ambaki. Ah, bar photo. Ih, eloko pamba. Ah, mwana mobali yango oyebela eloko yi te. Bene, selon tradition ya mboka na biso, ata soki mwana na roi akufi, faut ezala 3 mois avant to couronner mutu mosusu Igwe. Eza yo te, faut ezala 3 mois, et puis moto yango fa bo auta na lignée to na famille royale. Ah, wana nani? Naza vivant, nakufi te. Ehe, ah, Igwe Onau, bon travail. I am alive. Merci, merci beaucoup. Tiembera. Naza na bomoi. Igwe. Hey. Trône eza ya nga, eza vide te. Eza ya ngai. Bapesa ngai epai ya ba ancestre na nga. Papa na nga atikela nga yango et puis ekokontinue tina bana na nga bakontinue tina kino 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 yango nde coutume ya mboka. Yo bino nyonso wana bobima tobobima na lupango na nga oye mpo okorige berere na yo me namoni oboyi kokorige berere olingi kokufa fiako nga nakoboma nga yo tabima ongo defie nga lisusu olingi odefie nga lisusu ah, orage ah, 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 mopepe mabe lisusu ezoya nzoka nde jeune fille nde ayaka na mopepe mabe na mboka oyo ah, prêtresse wana invoke molimo ya mopepe molimo ya kaina ah, wana azoya lokola ngembo ah, ah, prêtresse azoya lisusu lokola ngembo nzoka azala mapasa to ndenge nini eyindaka mabe kebako tozobunda na bademo ya moi na ya butu zala prudent zala ekenge mpe makasi na mabondeli ah, ah, nini eleka mama mopepe ya mabe mopepe ya kaina nzoka ezalaka ye moko ah, molimo ya dedoublage sikoyo azongi mpe ndenge azalaka lokola ngembo romiao ekosuka ndenge nini olingi obundisa molimo okini yali orefuse kokorige berere na yo alors yo nde kokourone siko roi par force jamais jamais nakokourone ye alors zela sikoyo okufa nini esalama aa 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 Kirisina aa na maboko belebele heyo papa aosala nini yango bebe azosetu azokoma goddess ya maboko ebele Kirisina Ah! Sentinelle ayebeli. Ah, prince ah, eyindaka mabe. Kebako, ba maboko ebele bandeko. Kote ezobeta bakofi na bambata, kote kuna ekangi kingo, kote kuna osala mosala mosusu. Okurona ye te, okurona ye te. Ah, ah. Afunya. Ah, ah. Afunya akoti makambo yango bandeko. Tika ye libere. Ah, ah, ah. Eyindaka mabe. Koto mpe bitumba ya Okeze na Edo to Idu. Si aa ah, bar poto aa ah, ah, na kingo akangi depe aa koto abare mutu koto bakakangi edoza na kingo aa koto bitumba ba bildozer afunia nieko aa aa mopepa kaine ezwi nieko ezongi pa ewuti bandeko na fe devorant aa koto bazoboma idu Koto bazoboma Edu. Ah, ah Bolix, main de fer. Bras de fer na kati ya mboka bandeko azo bare Edu na lokola ndeti na film nzoka toza na film. Ah ah bras de fer. Ah kingo ebukani ye bandeko. Kingo ebukani Idu. Oyoka le salaire du péché c'est la mort. Okeze a récupérer position na ye po combattre mpo na mboka abare Idu bandeko menga menga mwamba akomosanza makila aa ah, siobele namipesi namipesi bolimbisi bolimbisi na mabe nasali na mboka pardon pardon boboma ngai te abandi beta lisolo ndenge asengaki nguya baancestre baloba. What I desired for ages is right before me. Kaka bafu moto atelema liboso eloko aza nango besoin azosala eloko te me ngai na besoin eloko moyo wana ekoluka yo opesa nga banguya nakoma igwe nalingi nazwa yango par force. I am not only going to take what is standing before me. Okokoma roi, oui. Mbongo, mbongo deja mwana nga se asali yango ebele kuna na mikili. Alors tout ekomi possible mpo na ngai nasala ba ekole, nasala biloko ya malamu na kati ya mboka, na mbongo na nga moko. Alors nalingi nakoma igwe. Eloko ozosenga ekozala compare na moto oyo aza prêt ya kokufa kopesa molimo na ye. Ichie Bena, chef Ben, oza prêt ya kokufa? Soki moto andimi asigne marque rouge, alata sokoto akende bitumba na champ de bataille na zone rouge, seka andimi deja liwa. Ça va, choix ya malamu osali. Tika musique ebeta. Donc ye moto abenga Nzambe ya mopepe mabe oyo, donc jeune fille wana ya mopepe mabe, bolongola ye couronne wana mutu. Fin na yo yango oyo, komeka oteste trône ya ba ancestre na biso te. Ngai nde natikali igwe libela na libela, mosusu lisusu te. Bien-aimé, oyo ezalaki suite mpe fin ya filme na biso. Igwe atikali kaka se moko, mage mopepa mabe, mage ba danger. Filme oyo eteyi biso, Nzambe akotikala kaka moko. Yo telema na ngwi, kosede te, koluka kisi te, koluka banganga te, koluka ba raccourci te, kopeshe te, kofinga mpe Nzambe te, kokritike mpe mutu te, kobundisa mutu te. Mais zala molende na presence ya Nzambe mpe fidèle liboso ya Nzambe. Nzambe atikali kaka moko, ye nde akobundela yo, ye nde igwe ya vie na yo, akopesa yo solution na toute sorte ya problème oyo ezopasse nango. Yo moto ozotala filme oyo, oza misala ya kaza video mpe eza suite mpe fin ya titre ya filme oyo.